mutazali être spirituel azali na ba corps mususu ozomona donc c'est-à-dire quoi ngai na ko ranger makambu o ezali nani o na ko ranger makambu ko mele peut-être et ko mele nani physiquement alors ngai arrangement na ko sala yango non que na bengi ça peut-être mobali on a pona na conseiller non ngai na ko kende na sala arrangement na ko sala ngonde ni nga arrangement na okende ko sala yango na ba monde spirituel de fona sala voyage tant on nga na ko sala voyage na yebi ba technique mais na yebi ba technique principe d'action positive donc c'est dire ba action nyo surtout biso to sala kaya malamu nde yango ne sala ka offrande soit dîme offrande ezala kaka eloko moko zomona parce que oh mutu apesaka yango wana ni mutu abukaka même na kati ya spiritualité donc tant biso to sala kaba offrande mais offrande ezala karaté l'église té mais offrande ezali principe o babengi yango principe ya paix oh nini oh ko sala ka pona yo pe wa accumuler ba bonne fortune ozwa kabanani ba okutana na ba chance ya bien tel que ba manaka bani tout ça parce que ezana ba tebeli aka mona kita mususu nani maramba bien comme la réalité ye alila kalila kaka basi baboya yazaka maléré mais zani il faut comprendre que na bilanga no lona ki ya malamte alors ngai na ko consulter ou soit na retien na contact soit na relaxer ndeni ba kotaka na contact na grand univers na chambre ya ba solution ezali esika ba milimo ba fanda ka ebele ba monde ya ba esprit ebele pour retrouver ngo voilà ozomona parce que na monde ya ba esprit ba lobi tout est possible. Donc c'est ça, nous surtout est possible dans le monde de l'esprit. Impossible existera dans le monde de l'esprit. Dans le monde de l'esprit, impossible existera. Oh, nous surtout, il fait ça là. Et puis jamais demande mon côté sa réponse dans le monde de l'esprit. Oh, nous surtout mutua senga ka l'esprit au bazali positive. So bazali pe négatif, ata ba repère ça yo. Parce que bazali ba génie pe. Ba repère ça yo mais faut y ba confiance négative. Satana telemiko telema mame Mopepe mabe telemiko telema mame Ebe bisi balanzambe mame Mopepe mabe ezali Monatie botelelanga Congo température ya maman Rosette la fleur Nadambu Congo température eye na mopepe asika ya tobina e Congo température eye na mopepe asika ya tobina e Congo. Voilà, merci beaucoup. Vous suivez Congo Température partout dans le monde entier. C'est moi, votre humble serviteur, héritier Iboula Mouyaka, solo, après Joe Poster et Zalarandinga. Donc, ma meilleure vœu, na ba nyonso, au bazar abonné à Congo Température TV. Maman na petit Brown Junior et Broly disent à match. Pourquoi pas Yannick Fumunteke papa na Brian, Motema Dorka Senzumba, Brian Apaza Mopanzi. Moi, héritier Iboula aujourd'hui par rapport à la fin de l'année, tout le monde a un pasteur, Basengaka, opération Kitty, Bapesa a enveloppe, tout le fond de mon est bien. Héritier Iboula lelo na mwali migege, Oazabongo coach mental, ou coach akabatu. Néo ya maito sur par rapport au fond, à expliquer biso et puis à expliquer biso. Nanenga coach akabatu. Au moins même si moi si mo libala na mobile ne kabwana.
omona basalaka ndeni mpo libala ngo ezonga oyoka mpe libala nango ezongaki omona motu moko azala na badifficulté abandaki kosimba balaka te bacope ne bando travaille bien te tokotuna Mwalimu Ngege basalaka ndenge nini baquestion eza ebele baquestion eza yanga baréponse eza ya tokopesa vraiment temps à expliquer Mouzé Soza d'accord on a fait vraiment coach mental Mwalimu Ngege que je dis bonjour Mwalimu Ngege bonjour na bato nyo surtout bazolanda biso na moment obisika nyo surtout bazali maître Ngege coach mental sophrologue na pesibino bambote bisika nyo surtout bozali ba merveille na bino toyebi bien ezali fin de l'année aux ala chrétien aux ala musulman aux ala bouddhiste tout le monde na mental na biso toyebi ke na moment onde na collectivité collective na biso nyo surtout nde tozalaka na monde toyebi ke na ba moment oyo nde ezali fin de l'année même ça dépend de la croyance na biso soit de l'enseignement na biso mais tout le monde toyebi ke ezali fin de l'année biso nyo surtout tozalaka na esengo tofitaka non seulement pour nous fêter karaté mais tofitaka na raison que toyebi ke tosali ba temps ebele na mokili bosala une année ezali be fort parce que une année, 2 ans, 3 ans, 5 ans, 10 ans, 20 ans, 30 ans, ils ont facilité. Alors, tant déjà, bisogno surtout na minute tous en vie, photo, c'est là, na pesi, batonio surtout, bonne fête si à fin de l'année. Donc, c'est ça quoi. Voilà, merci beaucoup. Tout le monde vraiment Mwalimu Ngege, Mouzé Fongo la biso mala Mwalimu Ngege bien calme. Oui, bima pas maté. Tamoni calme. Ils symbole la sagesse. Ils symbole la sagesse. Voilà, ils symbole la sagesse. Na wetu a outi ko lo mamba fin de l'année awa. Mwalimu Ngege, est-ce que on peut expliquer biso parce que bato belé to vivre à peine à moi ignorance. Au fond, ezalaka nini na kati ya vie ya chrétien to la vie à musulman. Et ça, la ranine, pour expliquer bisoni. Bon, offrande des alliés très important. Offrande, il y a un an mutu. Oyo, izali lokola mutu, azali kolona na bilanga na emoko. Offrande des alagate to pesa ngo, o ba pasteur, o ba maître, o ba nani non. Offrande tant mutu azali ko pesa offrande. Ou soit offrande yango wana sadaka. Zomona offrande bato bapesa yango ezalaka mutu azali lokola azolona na bilanga ya vie na ye moko zomona parce que mutu apesaka yango wana ni mutu abukaka même na kati ya spiritualité donc tant biso tosalaka ba offrande mais offrande ezalaka kaka te na église te mais offrande ezali principe offrande ezali principe oyo babengi yango principe ya PAP principe d'action positive. Donc c'est-à-dire par action surtout biso to sala kaya malamu nde yango ne zala ka offrande soit dîme offrande ezala kaka eloko moko ozomona nyonso tout ezali kaka offrande ezali sadaka donc ça dépend ya ba appellation ndenge bato mususu bazobengela yango na ba mo bato mususu bazobengela yango parce que ezaka ba mo kaka ozomona mais offrande oyo tant to salaka offrande ezali ba action nyonso tozali kosala oyo ezali ya malamu oyo mutu asalaka ya malamu ezouta partie ya pensée parole action ba action mutu asalaka ya malamu ba pensée oyo nyonso tu mutu asalaka ya malamu ba pensée mutu nyonso asalaka ya malamu ba parole mutu nyonso asalaka ya malamu na ba pensée na ye nyonso tu wana nde ezalaka offrande. Voilà. Parce que okomona peut-être ta mususu mutu azangi esika ya kofanda yo ide opesi place ya kofanda misali offrande wana osali yango epai ya mutu mususu te osali yango epai non parce que ekobota epai na yo ozomona okobota epai non parce que mutu abukaka oyo ye alonaki ozomona obuka yo olonaki te okobuka nini ozomona makambo nyonso mutu azali kosala oyo ezali ya malamu ezala na ba forme ezali mystique toloba spirituel na ba appellation nyonso mais oyo ezali ka positive mais ezali pe lisusu na ba offrande mususu ba action mususu tosala positive ezali pe ba offrande
et pas il y a Satan, roi des morts du 6e ciel, seigneur de la mort. Vous avez oh ezali négatif, des abofran, bofran des âmes des formes. Vous avez mais oh mutazo ça la positive, c'est qui fait ozo s'aimer oh yo ezali ya malam mon avis na omoko. OK. Parce que yangwana ka ni mutesa nini eko zongela yo. Donc c'est ça. Mais c'est quoi par rapport au lobby que Satan peut avoir au fond? Est-ce que vous expliquez bien on a manière nini? Satan a joué offrande à Satan, il y a roi démon et zalaga te que il faut qu'il y ait un temple na yekuna non. Même ata ici ko zali kaka action nyoto sala ezali négative. Ezali na bénéfice na ye. Eza ba fonction na ye yende mutazo bénéficier na yango. Parce que autant ozo sala mabe nde azo profiter na mabe ba négativité kaka nyos tout ko sala nde eza ye ezali na avantage na ye. Mais o mutazo sala ezali positive. Nde yango wana mutazo profiter na ba bonne fortune. Mais o mutazo sala négative. Nde allons saladine. Azo récolter pour zali ba négativité na kati ya vie na ye. Donc c'est ça. Donc nous sommes les ali bofrande. Mais bofrande déjà na deux formes. Offrande ba enseigne ka bato belé na mental bato comment ga offrande ezali ka soki mutakoti na kati ya église. Soit à côté na kati ya temple mort quelconque offrande de bandits na forme nyon surtout vie na biso zali spirituel biso monto zali ba être spirituel donc nyon surtout biso to sala na vie ezali mystique. OK. Zomona. Voilà. Alors tellement to sala na kati ya conscience c'est pour cela que tu es baraté. Tozo créer ba action mo ezali négative. Pensée, parole, action. Donc c'est-à-dire que semer mingi oya mabe to sala ba offrande ezala kaka néglise te offrande ezali na vie chaque jour ata oyo sala ka be mission zo sala be mission moko bozo mema bato na positivité mais ba offrande na opozo sala faut zoape ba bonne fortune nango faut zoape ba chance nango ba retour nango parce que ozo soutenir positivité so ko sala na bato ba soutenir ba tout temps susu oyo ba za mingi kaka na négativité yo zo soutenir bango da be mission ba ni tout ça alors ba te belé bazo pe sa confiance pas mutuana alors ba tout ba connaître ba mort ba ni tout ça ba marambe belé ba maboma ba ni tout ça mais yango wana nde yo pozo créer ba nini ozo za ba offrande no pozo sala nega yo pe osani o récolter yango wana kaka yango wana nde offrande. Offrande ezalaka ntango moto azosala makambo oyo ezali ba positivité moto azosala ba action moko ya malamu nde yango wana ezali offrande. Chaque jour tosalaka ba offrande na chaque instant tosalaka ba offrande à partir de pensée parole action na biso tosala ezali ba offrande. Donc c'est ça. Voilà, merci beaucoup na ba cadre nyonso makambo nyonso tosalaka yeba ba geste nyonso topozaka ezali ya bofrande dans une ndeko oyo azanga ki place akola le PC place eza offrande. Mais c'est quoi par rapport est-ce que offrande de rose la obligatoire? Mais oui, offrande ezali obligatoire te mais ezali principe ya vie. OK. Mutu nde mokone mutu akosala choix na ye parce que loi soit nzambe azali démocrate. Asala mutu a imposé mutu te ke yo salaka malamu salanga lingo salaka mabe non. Atiki yo zala libre ko choisir so lingi malamu yo so lingi mabe yo de baloba nous sommes nos choix. Donc oh yo moko lingi so lingi mabe ça va ogo pona pe mabe muso sala ba acte mo zali ya mabe mais na kati ya conscience vous êtes conscient ndozo sala ba makamu muso ezali ba négative zomona pona nini oyebite. Mais ils sont obligés faut monter ça la offrande ezali positive. Voilà. Non ezali négative parce que tozana deux sortes ya offrande bato ba offrande ezali kaka mabonza nini mais mabonza ezali na forme belé. Ils ont ba forme belé. Ezala mbongo te to bokoli ba orphelin to soutenir mutu na conseil to sali nini moko bo pesi mutu ba biloko akolia to okabele mutu elamba to ba action nyonso tout ozali kosala ya malamu ezali offrande. Donc offrande ezali lokola bilanga o mutu nyonso to azalaka nango na vie na ye. Tout
le monde azali na bilanga na vie na ye bilanga ana yango wana soki ozolona oyo ya malamu ndomona moto azoloba ke ngai naza na chance ebele cette famille na biso tozalaka na chance oyo fille de chance. Mais oui, mais c'est ça. Parce que ce qui est pas nangai, ata toko pratiquer. Nako lakisa ope ba forme nako coacher na ba jare ya ba offrande. O nini o ko sala kapona yope o accumuler ba bonne fortune. O zwa kabanani ba okutana na ba chance ya bien tel que ba manaka ba ni tout ça parce que ezana ba to ebeli. Aka mona kita mususu nani maramba bien comme la réalité. Yé alila kalila kaka. Basi boyaka yazaka malere mais il faut comprendre que na bilanga no lona ki ya malamute olona ki ba graine ya mabe mais alors il faut ce qu'on yebi commander no ko lona te faut consulter ba coach mental bazali wana ba ko coacher ba relaxer ba principe ba ni tout ça commander ni no ko tambola pono sa nini olona rappel ezali ya malamu soit ko créer ba énergie soit ko détruire ba négativité oyo salaki nini olonaki ya mabe et puis tobandi ko lona oyo ezali ya malamu spirituellement comme physiquement non, mentalement donc c'est ça. Voilà, merci beaucoup Nassir Bozolanda, vraiment éclaircissement par rapport à coach mental Mwalim Gegenenga Outi Koloba. Yo muto Zolanda biso peut-être on s'est retrouvé na makamoto lobi ko hésiter te ko benga na numéro za wana ba ko pesa yo ba directif ndeni boko so na coach mental pas na mo pe Mwalim Gege par rapport à nengo coachaka na mentalité bato bana ba difficulté so pe baye ba pesa pe bo forme. Mais oui. Après c'est offrande soit pe c'est offrande après c'est pas na ngaïté. Après c'est offrande et pas il y a ba esprit. Parce que il y a pas aide. Alors, ngai na ko consulter ou soit na retien na contact soit na relaxer ndeni ba ko na contact na grand univers na chambre ya ba solution. Chambre ya ba solution ezali esika ba milimo ba fanda ka ebele ba monde ya ba esprit ebele bazalaka. Alors, mutu nyonso tout azali bongo aza construit bongo. Tous allez être sociaux. Vous avez relation na biso, ils allient entre ngai na yote. Tous allez na ba ange, ba démon, ba esprit positif, négatif, tout cela. Vous avez même en taille biso de tous aboui. Tous allez ba esprit manifesté dans la matière. Donc on peut créer ba relation, même na ba être wana, ba être éliminé, ba esprit. Hein? Tu créer une relation de Mwalim. Tu créer une relation dans la pratique. Oh, tout ça là, pour na toko ta na contact na bango. Izali na ba jar ya ba méditation, izali na ba technique izali. Pour permettre biso toko ta na contact na ba esprit. Hein? Voilà. Merci beaucoup. Donc ba esprit wana, tant biso toko ta na contact na bango, ndé tozo sala ba tozo ko senga peut-être ba aide donc biso tozo senga ba aide bango ba osala ni bazo répondre à biso alors tozaka na principe moko oyo ezalaka na monde ya ba esprit ezali principe ya récompense donc c'est-à-dire quoi biso ba être humain na ba esprit biso nyonso tout to fonctionner kana principe ya récompense. Voilà. Tant que biso to sengi aide pas na bango parce que esprit pour na ye ayebi na notion ya temps na espace te. Nga na sengi aide pas na ye. Alors nga na besoin peut-être tant mususu na somba peut-être tant mususu voiture. Na somba tant mususu ndako. Mais esprit aozala sala ndenge nini. Esprit ye makambo kozela peut-être na lali na lamuki na lamuki rien. Esprit yé a conquis peut-être qu'on fonde la porte boye tant azo bimakaka directement après na marambo royata mususu nanani après 20 ans après 10 ans directement ko zwango après ce soit akoki ko soutenir yo na ba dimension mususu parce que être humain azaka na dimension karaté physique karaté azana ba dimension belé alors
yé esprit azali génie esprit baza ba génie ayebi comment ndenge nini ako manifester mystique wana parce que yo moko za na mystique en fait que yo sa nini makambo wana ce qui a réalisé yango na ba monde o ezali mystique soit spirituel et puis manifestation yango esala na ba monde o ezali physique. Voilà. Mutu aza na facilité à se retrouver na kati ya makambo ya ba demande ne wana o ya salaki et pas o asengaki et pas ya ba esprit libala musala ako retrouver ngo. Voilà. Ozomona parce que na monde ba esprit balobi tout est possible. Donc c'est ça, nous surtout est possible dans le monde de l'esprit. Impossible existera dans le monde de l'esprit. Dans le monde de l'esprit, impossible existera. Oh, nous surtout, il fait ça là. Et puis jamais demande moi sa réponse dans le monde de l'esprit. Oh, nous surtout nous a senga ka l'esprit au bazali positive. So bazali pe négative, ata ba repère ça yo. Parce que bazali ba génie pe. Ba repère ça yo mais faut y ba confiance négative eza na kati. Ozomona. Mais si vous avez un esprit, vous avez un contact, à côtoyer l'esprit, soit à créer relation, à aide. Parce que tous on a droit à aide, être humain. À aide et pas l'esprit au basali positive. Alors, ce qui aide na bango, et qu'on n'a jamais sa réponse. Voilà. Donc c'est ça. Très bien dit, merci beaucoup Mwali Megege. Mwali Megege, on a posé une question par rapport à la demande d'esprit. Si vous avez un motoya kapembe na yo, a poussani, ayo so que non Mwali Megege mobile na ngaza na mbongo belé, mais mobile na nga aboyi nga kaka boyi. Poussa la nini pour libala wana zone. Merci. Et la question moko ya malamu. Bon. Tant mutu azoya et pas inayo. Nga bon mutazoye pa na ngai nga nazali maître spirituel nazali coach mental. Alors eloko liboso ngai nako kende ko réparer makambo wana nako réparer yango non physiquement nako réparer yango na ba technique mystique. Donc c'est-à-dire quoi nako sala o babengaka voyage astral. Parce que oh on sauté manifestaka na kati ya esprit alors et se manifestera pas physiquement. Parce que ce qu'on a arrangé makambo spirituellement. Manifestation on fait ça et ça physiquement. Voilà. Zomona. Parce que nous sommes bandaka na esprit. Ndé se manifestaka physiquement. Parce que tout le monde a attendu sous mutazobela estomac. Mutabela estomac ndengini. Abanda isa soke na hôpital ba yusoni. Abanda okanisa mingi. Oh tension ni nando okanisa mingi. Donc c'est à dire okanisa nezani. Eza esprit na ye. Nda banda okanisa mama peut-être ya mabe ya malamu. Ndé ba manifestation ni ça la mani physiquement. Mais tant azo kanisa. Est-ce que makanisi mutu mona na kaboy. Ezali esprit. Ndé tango ya zokanisa mingi mabe azobanga ba nini be émotion ana ndé produire maladie. Donc c'est à dire oh non sto ezala partie ya esprit se manifestera physiquement. Alors ngai nako kende na réparer yango spirituellement, ça dit voyage na ba technique nako utiliser représentation. Il y a mobile naye ou soit il y a moi si wana. Nako zo ba représentation parce que mutu azali ka corps physique té. Mutu azali na globalité. Zomona azali na totalité. Zomona mutazali ka être nani physique boité otozomona boy. Mutazali être spirituel. Azali na ba corps mususu. Zomona. Donc c'est à dire quoi? Ngai nako ko ranger makambu o ezali nani o nako ranger makambo komela peut-être ekokomela nani physiquement. Alors ngai arrangement nako sala yango non que na bengi ça peut-être mobile yana pona na conseiller non. Ngai nako kende na sala arrangement na ngala ko sala ngonde ni. Nga arrangement na kende ko sala yango na ba monde spirituel. De fona sala voyage. Tant on a reçu la voyage, na yebi ba technique. Mais na yebi ba technique nazali maître. Oui, non ça la voyage, na yebi comment, na yebi globalité. Il y a être humain, na yebi ba puissance au être humain zali nango. Ezali pas être humain nyon surtout. Même ba tout mususu baza na connaissance wana té. Zomona, hein? Donc ça dit ngai na ko bimisa corps na ngai mususu. O ezali comme subtil. Hein? Corps spirituel nangai, subconscient nangai, nakobimisa yango
na kei na yango na monde oyo ezali monde imaginaire. Alors na monde imaginaire na ko réparer yango na ko utiliser ba représentation. So mutu wana pesinga lokwa neti photo. Na ezali ko pesinga mobimba mutu wana. Alors nga na ko magnétiser mutu wana. OK. Na ndenge na demande ya mutu azosenga ngana na magnétiser yango na salisa yango esala oyo ngana linga. Alors tonga na salisi yango makambo wana na esprit. Manifestation yango fezala na physique abanda ko linga ete. Alors ngai fona za la voyage ngai na ranger yango esala kete ya bando ko linga ye makasi. Mais soki par exemple peut-être moi si azana Kinshasa mobala azana poto. Esprit na autant le bangwa. Na monde ba esprit notion en temps existera te na espace. OK. Au moins temps ola la ranandoto parce que na bibiso tout oza ba être spirituel. Biso tout ozali ba esprit manifesté dans la matière. Au moins temps ola laka. Au moins olo tindoto que fandi boye ozana katanda kuna bino ofungola porte boye otala bobi na kata France. Siko ndenge nino mona ke ozana katanda ko bimba mo bina kata France. Au moins pena mindele bo sepelo na zaki na poto na lala kimi na fungoli bo. Pourquoi? Parce que na notion il y a esprit. Hein? Na monde ba esprit to yebi donc notion il y a temps na espace ezala rati. OK. Ozomona ata mutu azana poto nini na monde ba esprit bozaka esika moko. Mais oui, aux Arrêts moko poto États-Unis ni rien ndoki soka lingi asala yo mabe. Zomon asala ni ako utiliser représentation na yo atoza na France. Ako utiliser même combo na yo. Ako zo ba corps na mususu. Zomona ako utiliser ka corps na mususu ba bimiso esika wana asali onyo so linga sala osala kango ba singa kango ba singa. Manifestation longue ko sala mana physique. Au moins pas comme bloqué banini tout ça bon parce que yo dans la connaissance wana te. Zomona mutata na ba corps rebellé. Ndoki kutu soka linga bundisa mutu asala même mabe. Asala ka mutu mabe te na corps physique te. Ah bundiso boyete physiquement te. Ya ko utiliser nde ba corps na musu so ebi ke manifestation ngo esalama physiquement. OK. Ya ko tekende ba corps oyo wana mususu yo zana. Ngo yo yebite yo mona kake ngana zaka o ngana zali oyo. Mendoki ayebi ke yo zaka yo mogote. So azu photo na ayebi ke na photo no eza yo. OK. So azu elamba no ayebi ke eza yo. So azu ta makolo na oziko fanda eza yo. So azu ta kiti no fandaka. Eza yo. Eza ba représentation na yo. OK. Ozomona. Voilà. À partir ya wana ayebi akoko détruire yo ou soit so gaza pe donc ya malamu akoko créer lo même protection. Donc c'est ça. Mais oui, mais est-ce que habiter na kati ya neti coutume. Coutume ezalaka nini? Eza ki bondoki, eza bondoki. Mais est-ce que coutume nyonso eza négative? Eza na coutume mususu ezali ya malamu. O eza ko protéger famille za bandoki mususu batela la famille. Ye bien kodia o. Mais kasiti. Hein? Eza na bandoki mususu bazo batela la famille. Zomon. Eza bandoki mususu bazo batela la famille, bazali ba bika biso na kodia na biso neti ba kodia. Eza bondoki. Tozana kindoki na bondoki. Bondoki ndezali coutume. OK. Kindoki ezali pas être humain nyonso to azala nango. So azala connaissance te akosala kindoki. Mais oui, akomona masane mo zo kinde cop. Mais ye mo bandiko imaginez que cop wana yesa nini ekosimba te. Mais mutu ana keke cop esimbite ye bango loba. Na yebaki nange ko simba te. Mo lokaki mutu wana parce que oza na pouvoir wana. OK. Zomona. Oh batebe ba ebaraté. Ah, donc c'est ça. Voilà, très bien dit. Merci. Quand ce mutu ana ba difficulté peut-être ba mutu ali banda ya mboka ana poto beti par exemple 20 ans, 15 ans azora mukanda te. Sora yepa na coach mental ro sala nini pozo mukanda. Na ko utiliser quand même technique wana parce que yelo ka liboso fona tala non schéma corporel na photo solo wana e na yeba na kata schéma corporel mususu eza ozwa mukanda pete peut-être azana mususu wa mabe o ya salaka na kati ya famille na ye peut-être ba yokana te soit famille na ba yokela ki mutema lukunya ou soit bandoki ya famille na ye ba kanga ye balinga te ya évoluer ozomona soit papa na ya salaka famille na mabe salaka batmo ne makamwana ezali peut-être ba lien mo mtezo sala kete ye akutana makamwana te alors ngana osani soki na sololi na soka yebite alors ngai na loka liboso nako sala scannage na yeba eza nini. So na yebi. Alors na ko réparer yango kana forme wana. Na ko réparer kana monde ezali spirituel. O ezali mystique. Manifestation yango ko salama physiquement
Donc c'est ça. Et l'oignon surtout, il se manifestera dans il y a esprit. Et se manifestera pas physiquement. Voilà. Donc c'est ça. Voilà, très bien dit. Dans la réparation, il surtout être humain. Il y a ma bête, tout à malam, et bandara partie, il y a esprit. Merci beaucoup, et bandara partie, esprit. Nabi, qui bandeko, obazomi, les bandamboka, c'est que non. Bon, zuba par nabino par rapport à coach mental. Moi, les médias de Oaza, ba difficulté, nous sommes au Rosa, Oza, na Kinshasa. Et là, on a besoin de la province. Au Benika na numéro, et ça, moi, les médias ont sa numéro, au Benito, Benina numéro, na son numéro, moi, les médias de Boroso, la coach mental. Coach mental, est-ce que moi, les messages arrivent à peu que les musiciens va pousser dans la liboso, au bas de la directive? Tout le monde, les musiciens et belé. Na soutenir bango na soutenir bango na ba pratique basé belé voilà il y a ba orchestre belé na kati ya mboka na biso ah ils ont ça la pe ba succès non kaka ba musicien te ba sportif mutunyo surtout ba comédien tout le monde ba artiste surtout même ba ordinaire oh nyo surtout a eu conscience, à comprendre, à lingi peut-être, à jouer changement. Ce qu'a consulté, alors, on a aidé, Nazali, espère à relation d'aide. Nazali pour nous aider, Nazali ba formation na tanga na école, ba makambo ya mystique, bambate. Na école on peut nous soutenir bato. Voilà. Donc c'est ça. Mutunyo soit consulter ngai, alors on a aider na coacher. Voilà, très bien dit. Tu remets au vraiment dans cette émission, mais par rapport il y a Makambo, on a évité choses en Likamba pour ajouter pour enchaîner dernière question. Bon, Ezali kaka important na Likamba ko ajouter bon normalement na bandeka ko répondre na ba question na yo. Mais na oloba boy et pas ya ba tunyo surtout na communauté na biso. Ah on a kati ya Congo tozali na ignorance makasi ya spiritualité. Alors na kati ya spiritualité o biso to salela mingi na kati ya Congo ezotia batu ebele na kati ya ignorance même batu ebele bazo ko enseigner batu spiritualité na kati ya mboka na biso ba maître ba nani bazana ba titre ebele ba pasteur ba tout ça ebele ba otia batu na kati ya ba ignorance. Il faut baye ko la spiritualité bien parce que pour nous enseigner mutu spiritualité makambo molimo il faut yeba oyekola mikili ya milimo ndenge nini efonctionnaka oyeba l'esprit ndeni ba fonctionnaka parce que biso ne toza boye tozuaka ba connexion ba comportement na biso makambo être humain salara ezalaka ye mon côté zomon nous sommes pas nos comportements ba comportement o mona mutu so sala or eza yete za esprit moko boye siko soko yebi makambo ya ba esprit te okoyede mutu wana comment foi, oui c'est bien. Ou tu as foi, foi c'est méditation. Mais il faut que ça mutu être humain. Corps physique, ils allaient le corps la véhicule. Esprit, ils allaient le roi chauffeur. Alors ce relaxé mutu nini, il y a conduire mutu kate. Alors sort les anines. Alors comme mutu kaebi conduire mutu kate sort les anines. Mais là ba accident. Vous comprenez? Donc c'est-à-dire c'est pour cela non on a rabattu belé, bazo ça la ba négativité, ba marambe belé. Et ça pour nani. Azoye bateke azali être spirituel ou soit azali esprit manifesté dans la matière. Corps o et azomema. Ezali véhicule. Il faut yeba nini na kokumba ngwa yeba ba principe. Ce qu'on sera évité. OK. Donc voilà. C'est ça, et là on a robakisa kaka, yangwana mais surtout il faut bolukaka mingi ba coach mental pour nous enseigner bino parce que bozali nous sommes des êtres spirituels. Tozali ba être ordinaire, tozali ba être spirituel. No tozalaka ba esprit. Oh tozali na kati ya matière. Donc c'est ça. Faut toyeba ba principe nini oyo ezalaka na monde ya ba esprit. Donc c'est ça. So toyebi yango te. Voilà. D'expérience. Okay. D'expérience, oui, c'est bien. Mais normalement, d'expérience, c'est allié à Batumoussous. Mais Bissomorope, photo yeba, comment Bissomorope fonctionne. Voilà. C'est très important. Mais ce que bino bozo consulter par coach mental et qu'on permettre que Moutou azala la moi, azala la connaissance, aïba commander à Rotambola, aïba commander na ko créer oh va bien la chance bon c'est ça très bien dit. Dernière question Nabiso par rapport il y a le 18 décembre où ils ont dit annonce
il y a des artistes, il y a des musiciens, c'est lancé qui il y a Robimisa, album, na bon tout le monde héritier Watana, Bemi Ange Mi des morts, Fali Poupa Tokos de tout le monde Cindy Leker Université, Karine Mokonza Bimi Simon Lasso et c'est tombé à Bangono c'est le 18. Mais toujours pasteur Nabiso Denis Les Sabiki, le 18 tu vois les le roi date moko satanique, bah on a consulté, bah démon à Bango, ne va passer Bango date on a le 18. Tant que tu as voyant, spirituel, coach mental, au Lobani par rapport à Badir on a le 18. Nana Lobaye Bongo Denis Lessi mais binomo Holanda Denis Lessi na comprendre pena na éviter na comprendre na ko biso ba congolais vraiment te voilà pasteur de Denis Lessi déjà yemo le kana télé alobi ke bango bazalaka wana pona kolalisa ba congolais pongi mutu msalo bango te yemo le kana télé loba yango mais si vous avez wana ezali illusion azotia batu na kati ya illusion biso tozali na besoin ke mboka na biso évoluer vous comprenez voilà na connaissance biso tozala nango il faut biso pe to la part na biso chacun fait sa part vous comprenez non ke oya kotia batu su na kati ya ba illusion vous mona neti ngai nazali contre ya batu oyo bazo sala ka makambo ndenge on eza illusion ba musicien bazo sala musique na bango malamu ce qui a conseillé, bango nde ba bongisa peut-être ba message na bango. OK. Parce que tant mutu azo ka musique, mutu azo la joie, azo ka plaisir, yo senga nengana parce que tant mutu azo na joie. Ezo sala kete ba stress longwa ba makambebele ba la na rôle na bango pe bango ba joaka. Ba musicien bango ba jouer rôle mo ezali satanique te. Ozo mona. Ezo ki pene message, ce qui a un message mo ezali négative. Loin de comme mabe tina moto toyibaka chance loko pam vient comme négatif on se comprend oh bakuluna bueno wana ça va mais soki nani musicien mo aleka na message mo peut-être à lobi kete il faut to luka musala to bunda to sala makasi bonabo il pas enseigner est-ce que quoi enseigner mutu elingela kisaka il faut zalaka en église non hein enseigner mon déjà partout mon tout surtout quoi enseigner mon tout attends ma mission peut enseigner ka ozomona hein tant ba pesa ba message mususu ya bolingo peut-être tant mususu biso to lingana biso to lingana donc tangu azoyema banzembo ninga eza pekaka ni azo passer dani message na ye mutu muso ayoka kyango ninga na tala ngana sala mutu mabasa ni atiki ozomona eza ba message ebele o ba musicien ba salaka non que musicien sali travail ne alobi ke ba misana même date yo lobi ke ote zali date moko satanique non c'est date satanique par rapport à quoi donc date le 18 décembre est-ce que elingela ça parce que tant lobi ngana na minto batu mususu o azana connaissance te a comme moment ndeni ke date ana talinga oteka biloko alinga talinga banda comex na lobani ke ezali date mo zali satanique omoni ke te ozotia batu na kati ya ignorance ezande date ba stratégie na bango ndenge ba mamonaka est-ce que héritier kutana na satan na côté ni héritier ndazana kutana na satan non akutana na satan wapi et puis même nani oyo fali kutana na satan non fali kutana na satan ate ezomona fali akoza la saka be fort na ye peut-être azape na bato ba soutenir spirituellement mais non qui akutana na satan on les ali sous forme ya diabolisation non ce n'est pas ça. Topé sandé enseignement oyo kosala ke batu bazwa conscience. Très bien. Non comme ma batu na kati ya ba illusion ngana za contre makambo wana. Pasteur Denis Les ça l'est fort ozo ba enseignement ezali supérieur ba enseignement obino bo pesa kana ezali inférieur. Ezo simba te lisusu na temps lelo. Zomona. Donc c'est ça. Wana komiso luka guerre yona ba pasteur. Non mais faut to lo ba vérité to za besoin mboka na biso évoluer. Biso to zali ba maître spirituel. Vous comprenez, on a besoin batu baola lisa batu pongité. Mindele lelo baza évoluer. Mindele lelo akomi ko comprendre, ozomona ke même mindele so bambi mbwa libanga eza fraction. Zomona, onani. Izali ba maître baza na mboka na bango basolola peut-être na ba gouvernement na bango. Lo peut-être na gouvernement na ba gouvernement na biso bazo bengisaka peut-être batala ka mingi kaka ba pasteur. Mais ba pasteur, kutu ba pasteur bazara na d'abord ba spiritualité. Zomona. Ba pasteur bango bazali na kati ya évangile. Zomona, hein?
bazali na kati ya doctrine ba spirituel bazali na kati mais oui il faut babengisa ba maître spirituel bazali on bazana na connaissance bazali est-ce que groupe na bino bosanganaka non il faut pas bazala kaka groupe tant balobela ka banani ba Jésus balobela groupe ba Jésus balobela groupe ba Jésus tant balobela banani ba Platon oka balobela groupe ba Platon ba ko luka ba monike ba tirer bato bazana connaissance zomona après batuni ba idée na bango zomona baza pe na oba ya quoi porter na kati ya développement ya mboka na biso donc c'est ça. Ok, merci beaucoup, c'est très bien dit Mwali Megege Motepela. Batu Bazolanda Biso partout dans le monde entier. Batu Bazolanda Biso partout dans le monde entier. Mwali Megege te commis vraiment dans cette émission. En tout cas, c'est une très belle émission. Émission moi qui te connais bien Batu Bazopela. Ba remerciement na yo na banani. Bon, na remercier nazo pesa batu basala par rapport ya nani ya principe ya PAP ndenge nani mboka na biso e kendelaka na pesi ba mina nga nyonso tu bato nyonso balandinga mbote naza na respect na bino mingi na lobi muto nyonso tu alandingai o alingi akroire na makambo nga na lobi andima makambo nyonso tu nga na lobi ezali choix na yo soki po lingi oboya ezali kaka yo mais na respecter opinion ya mutu nyonso tu na pesi mutu nyonso tu mbote o alandi émission na biso na koki kotanga cité pe ba kombo pour nous créer harmonie na pesi maître Makoma mbote na remercier pe yo moko merci beaucoup ndenge o pesi ngai occasion oyo na pesi Chomen mbote na pesi nani maître Makoma mbote na pesi Eva Noir Papa Mala Ibrahim Ochudi Laetitia Ndandele Toningingi Michel Kitenge na France Laetitia Ndandele pe na France et Toningingi na France Michel Kitenge na Belgique Joline na Irlande Margilo Kachama et puis Aristote Maeta Kevin et puis Golba Maître Giga voilà, donc beaucoup. Batoualeki tellement belé Zagé Bambote belé donc n'a pas si tout le monde mbote donc il t'a la caca Zagé le grand commissionnaire ouais Chomen voilà c'est ça Mbote belé le grand commissionnaire numéro contact nangai ezali plus 243 89 920 3700 plus 289 plus 243 89 920 3700 plus 243 89 920 3700 donc nazape sur Facebook mutolinga contacter nga na Facebook Mwali Megege Motepela. Et puis, nous avons une adresse Facebook, Coach Matal Yancine Gelor. Et puis, sur WhatsApp, même si vous avez contacté, donc, merci et belé, na bateau, 8 ans, il y a Olanda, nani, mission, na respect et belé, na bino. Et puis, bon comprendre biso na ambiance oyo puis pour na toza na libanda voilà très bien dit très bien dit merci beaucoup na ba union so bazu vraiment temps ya Rolanda émission mokolo lelo avec Mwali Megege muto tout osa touché par rapport à un message ou en tout cas numéro en contact benga orozala décider là directement je dis merci le tout puissant champion Wadol depuis La Rochelle pourquoi pas Adricha motomètre Bebazibe bacha foin au monde on appelle simbote na Makonda na pesi mbote mokonzi mes respects Makonda je te salue je dis encore merci à 3L magique Lotis Long Lufaken Aérosien la Taylor pourquoi pas mon président Bruno Lubika mbonga propre Sandra Wangata maman na Petit Brown Junior et Broly Dizamach Yannick Fumunteke papa na Brian Pena Briana Motema Dorka Senzumba na peso bambote puis Isaac Monganga papa na Bernard Dali Ibula maman Mokondi je dis merci beaucoup na Mouzé na sima caméra pourquoi pas
na Hervé Bossitampene, il faut dire au senti vraiment et tout le monde merci na Dr Chirac, merci beaucoup na DM International. En tout cas, n'en héritier Iboula na lobaka donc ba to fêter donc ba meilleur vœu na ba nyonso donc to monani soti Nzambe azongi na nute play. Mon atie botalelanga Congo température ya maman Rosette la fleur na dambu Congo température eye na mopepe asika ya tobina e Congo température eye na mopepe asika ya tobina e Congo température